prochaines années, la place au bâtiment fond, il est jeune, pas toqué la route à ciment. Route à ciment, juste à là. Mais c'est un peu. À niveau les alliés après la seulement les mots Bisika oyo ne bisika ototo bongisa pona kolona pondu mwa masango mwa biloko msusu nguba na ndenge saison de pluie zo banda bo yango bisika tozaye ko aménager na matche na madame na emalem malem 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 kolona biloko nyoso
Donc, plate bando est en assez, à ce côté à Yamai. Ça y est, on a chamandou dans la bloc comme sous. Mais pour ça, on a un zéla et foumoua miawa. Un zéla au matière à Kati n'a percé yassé. C'est-à-dire, à partir d'un zéla oyo, on a un peu de tambour dans un zéla oyo. Si on a aucun de rubimana percé, il y a mon goût. Mais l'objectif est de saler en Guana que pour les gars qui ont été en Guana, la peine de la laisser, c'est que ici, au Bimé, et pas y a au Bimé, au y a mon goût, au Mati. C'était ça, moi. On est en Guana. Et il y a percé. Car la moyenne pour les gars, ils allaient quitter. Parce qu'à peine, ils allaient qu'ils zamba. Mais na sikoyo ya possibilité ya kolongwa kuna na ndaku oyé pe na nzela mai otamboli pe na se uzokende malembe ti koya kuna mapa mongulu étant donné que distance ango pe za kamwa mulai moi na sala yango nyonso na makolo eza te parce que moi mabaku eza za nanu. Je pense que Abongi Sango est sous moi bien. Je vais permettre que je suis en train de quitter la maille pour que je suis en train de se faire. Pour que je suis en train de faire mon goût. Apparemment, déjà, je suis en train de pousser. Parce que moi, je suis en train de faire. Vous avez conservé presque limite na biso mais na moni nzela ngwe suki mamke pona obimela kuna pa ya mungulu déjà parti ya awa déjà on a une idée déjà ya musala ope salami na siawa au sampa ka kati na si ya construction pona kuya obimela pa mungulu kuna likolo comme on a déjà image ya ndako. Na bendi yango ndako yango kuna na basampa ke bazana senzite kuna nazomona bango omona ke awa nazwi bango mpena très bien nazali awa nazali presque na percé ya mungulu nazozwa image a partir ya se c'est un peu ça. Ok musala esalami na sampa ke vraima esalami kitoko na se awa pona kofungola percé. Ah, parce qu'on a réussi à penza. On a distance à Ndako Kuna Musika. On a réussi à Kouziaki. On a percé à Mungulu. Yango liboso na ngai azokati sango sikolo. Na eli yango nyonso kaka na nzela ya se. Musa kitoko sapaki.
Oyo pesa mongolo yango. Keti na nene kuna. Bonjour. Ah, na yo tala bisika na ngai. Atal na mosala osampa ki asali afunguli nga nzela ase. Na yo tala tina limiti na yanga na voisin na ngai. A limiti ya mongolo. Na biso. Alors, à l'issue cérémonie, y a Nina. Bon, azo matana na percé oyo, tina balabala, au mona, bisika na bimelele. On azo bimasiko yo. Si na balabala place panneau entre biso na mongolo ezali o ezali percé o ezali entre ngai na mongolo. Ok, na komi siko na suka na sorti nzela. Bonjour yaya, tala panneau. Comme la souka siko nzela ya motoka ozo ma biso siko ti na ferme na biso na sali pratiquement contour ya concession mobimba na kiti na ngambo na biso na baloki na kiti na se na mati na mikota mungu na siko na zozonga ti epa na biso lisusu awa na komi pembeni epa na biso nazo kende malem mpo komona ndako yango kuna likolo na zo landa yango comme ça na zo zoomer yango. Ah, ndako ya wana. Oyo, nazana nzela ya motoka. Nzela oyo toyelaka na moto. Kouta epa ya mungulu, kuzonga siko ya kukende. Na ferme ya anka. Oyo nyoso oyo zali zamba oyo ya concession ya ferme ya ngoyo. Nzela nazozwa mwa image ndako ezomonana parce que elanga ezalaki banda matiti mosusu ezikisami na baleki nzela oyo esalaka toujours chaque année ezalaka kabwa nampesa awa sikoyo na komi na ferme sikoyo place ndako etongami ndako yango wana nazoleka ngo nakende ti na pano nangai bisika ezali. Mata, omone na baluki ya? Eloka na linga ba perfie bi madina perfie. Ah. Mais la kuti ba secret kuna na kati. Ah, ba secret ka dika ba ndeta ko na kata bi la kati. Kasi na kuti ba secret mi bale mo bimbo bombeli ngai. Ah, to comme na limite ko ya biso na kaza de ngwa. Ah. Te na se pele parce que na sale contour. Ma baloki penza bien. Ah? Ah. Na komiti na persi penza.